vainqueur ne tombera jamais, jusqu'à ce que le Seigneur se lèvera. Même si l'obscurité tombe sur lui, il se lèvera le dernier. Oh Yesu, yonde makasi na ngai. Oh Yesu, yonde bikamwa na nga. Moto oyo, Alléluia. Oze azonga te kino nzambe. Alléluia. Alléluia. Mwana molongi ye wana molongi, nakobanga ye lokote. Ata bitumbeleki nde makasi, nakolenga ye lokote. Lokola Yesu alongaki Satana, ngai mpe nakolonga ye. Yesu oyo bikota kote, kota bitumba na ngai ye. Nakozala molai mingi te longo na bino, parce que 3 jours oyo eza cadeau ya Nzambe pour la peuple na ye. 3 jours oyo eza cadeau ya Nzambe pour na biso. Que bon Nzambe akokita na gloire na ye, akokita na trône na ye, pour akangola malade. Oyebi eza na ndeko moko awa na kobondela mpona ye. Ntango tozo adore Nzambe azoyebisanga, awumeli na pasi ya makolo. Akomprenaka te sous forme ya mbasu. Okomona ebandi ndeti kokauka me ezongi lisusu. Me nkolo azotalisanga nazomona ye ete batie makolo na ye na mai ya moto. Eza na range. On va prier. Range. Nkolo azoyebisanga eza na range. Yo ete fora baba. Nazomona makolo na yo na kati ya mai ya moto. Pratiquement ezala sœur. Tango tozobondela nazomona ye liboso. Makolo na ye na kati ya mai ya moto. Sikoyo Nzambe azoyebisanga na tombola makolo na ye wana natia yango na mai ya malili. Lelo eza mokolo ya délivrance na yo. C'est toi la sœur. Nazomona yo tango baninga tozo adorer. Mais nazomona ye na adoration ya souffrance. Mikolo alobi lelo. Et si ko yo yende ndaku ya guérison na yo. Nzambe akobikisa yo. On va prier. Yo te fora boshite. Kete mene kora baba. Tango tozaki ko adorer na moni ndeko moko na range. Nazomona lokola biloko ebima na mutu na ye. Biloko yango eza forme ya ba sende lokola ndenge dragon azalaka. Na kati ya mutu wana ya ba sende wana nazomona moto ezopela. Moto ezopela. Tango nazotuna kolokolo azoyebisa ngai. Alobi omoni ndenge ya azali aho. Basalelaka ye. Oyo ozomona wana eza yete. Mais eza esprit mobimba oyo ya esiéja eza na kati ya aho na kolakisa te. Mais na kokoma sika yo zali. Alobi eza esprit mobimba oyo evanda kati na ye ya kindoki. Esprit mobimba. Na opeso 3 signes. Koda zoyebisa ngai signe ya liboso aza mwasi. Ye chaque jour falala na mobali. Akokaka te journée lekela ye bongo. Deuxième signe akomprenate buka bitunaka empolio na zwango wapi. Troisième aza moyibi. Ya tavandi na camarade foyiba. Ozali avant. Ce que je parle aux oyeba. Mais pour la crédibilité, tu recoutes à air à prière. Bien aimé, et ça 3 jours, il y a cadeau et ensemble. Yo te fora baba. Yo ke fora boshite mene galisme. Yo ne mene kanta baba. Bujelenga seraya. Yo te fora boshite mene. Yaka. Santa pochite mene kora usalisme.
Yo qui mène fort pour sa chute yo ndabo santa c'est lui là nous avons besoin de ça na yebisa yo lobby qu'on a eu ezali a nous avons la chaussette na makolo na yo ezalaki na ngoyo te mais c'est le diable natamo ko mutu soka osala loyenge nzamba pesi ye mokongo diable akoma siège ya vie na ye mais kono zoyebisa nga na yebisa yo ndako oyo nyati esika kolongola chaussette na makolo na bato bayebelaki yo batyola yo baseka yo bakomona yo lisu na jipa mokusi ndako okola pesi yo ya guérison yango yo te fora baba papa pesanga mayo yo te fora boshinda baba Dieu de l'esprit des prophètes. La Bible dit tout est sanctifié par la prière, par la parole. Nzambengai nazananga d'autorité nazape na médicamenté mais yo docteur par excellence na sanctifié maïgo. Seigneur notre Père, yo arrosé vie na ye. Yo kaye mawanzam. Osansambe go yo go babakati. Logola soni na ye. Kazaka ya soni o elata ye. Kazaka ya soni o elata ye. Nzambe longola ngo na fine. Zonga la serre. Yo si ma prière au kende to kozelo kutana biso na pasteur. To orienter ma prière. Pe o leka na kirda. Gloire au Seigneur. Ndengena te ali lo bananza. Exaucé pelito lo ba mo moke. Lelo zambe ko lelo zambe na motambe na mosaila ye makabwa. Bien aimé dans le bagaille, ta et pesameli motonyo sur mes opportunités et pesameli motonyo sur ta. Oyebi lelo pour atato ya wezale ki problème. Ngala ibisi nzambe lelo lo kwa tozeki na rendez-vous na yo. Na la moka ki 4 heures na sukole. Nazoki malamina oki continue ata pongi muke na bureau. Mais ici fait lokola balobi ete mukonzi azoya ekoya ko compliquer msu na transport. Na komaka déchet pas na nzambe. Bien aimé bokonzi ya likolo eza pona ba violent eza pona ba violent parce que tant oyo tozali diable azolinga mema peuple de Dieu na ba distraction ezanga tina ebeli lelo le 1er août bakei na cimetière or Bible lobi quelle relation oyo eza 4 na bato baza na bomoi mpe bao bakufa moyen ko la yeso lobi abikono tikanga balobi papa na ngai ake akufi nakende kolela papa na ngai nakunda ye kola lobi tika bawe balela bawe na bango me yo landanga ye bine me esengo ya nini ngata munatala kangongo na otala na bakiti eza vide lelo férié bato bake misala te bana baza na congé me bato baza wapi lelo mutu azosepela nake kolongola matiti na cimetière ya mama ngope emusu akufaki azalaki ne mupagano tata ngo azalaki ne mupagano oyo ta mususu oyo ozokende ozoyeba te bademo cimetière eloko nini baosalela yo parce que ta oyo ntango tolobaka le 1er août tookele bacimetière yeba bademo ya cimetière balamuki mpe mpo bakota na vie ya bato badetruit vie ya bato akwa sere okendaki malamu ozongi témoin cimetière à côté yo esprit de mort passe wana nyonso ekokoye l'église mais pambola mayo muto otambusi makololo na kati na kati na kati pambola mayo muto comprendre sérieux et sérieux saisir occasion nazongi biso ya solo tant yo tozali diable alingi komema bato na loyenge na bavant nyonso tant tozoya na moni tala bengameli batelemi na prince. Bien sûr, c'est bien. C'est bien. Mais ngai yo to prier. Ngai na prier pour na yo te. Mais ngai no to kota na profondeur ya ba prière. La Bible dit la profondeur appelle la profondeur. Tango komi sindi sama. Zambe yemoko ko yako déclencher makambo musu na vie na yo. Yomoko ko la prophète, pe yomoko ko za prophétesse sa vie na yo. Tika zamba pangola yo.
na pamboli nzambe ya lola oyo apesi biso lisusu ta. Merci na papa na ngai na bimisi ya uchi musika aza na retraite musika na nzambe me nayebisaki ye ke mpona mosala nalingaka coach azala pembeni normalement deja aza na ntango molai ya baretraite nzoto eza ya kolemba me mpona mosala na nzambe nde bomoni azali awa nzambe apangolo papa napesi yo mpe merci oyo opesanga occasion naloba liboso na yo merci ya Benjamin merci ya Costa bomoni papa Benjamin ndenge bazali awa kamingi ta okoma papa mpona oluka dia talon na olata na soirée na mariage ekala mingi te mama Constantine ndenge bazali awa baza basali na nzambe bayembi oyo baosala fierté ya contre na biso bana na nzambe olinga koyeba vie ya mama Sandrine olinga koyeba niveau ya mama Sandrine occasion yango epesameli nakondisila biso na ngomba onzambe azorevele ngai nazokoma eloko oyo na kati nango eza na lipambolo eza na solution problème na yo okozwa mpe expérience mokie nakomi vi na ngai awa ndenge nini na bandi na nzambe ndenge nini nzambe atambolisi nga okomona ngo banda na dernière veille ti na libanda nasali mo basynthèse ya biographie na ngai entrer pour sortir sortir pour entrer eloko natamboli na sujet mwa mingi bato mpe bayebeli ngai baeglise ebele epambolama babanda olingaka masani sorti pour entrer ya kote ya biso yango alors nzambe asali nga ngolu nakoma yango na kati ya okozwa bateme ebele ya kote na kati ya okozwa baexpérience ebele na kati awa okozwa makambo ebele na kati awa mpe ntango okotanga situation na nga na nzambe ekoexcite yo lisusu obanga nzambe mpe yosalela nzambe yango eloko soki ezalaki kota likolo nazomona koma basali na nzambe ya likolo bazowuta bipai na bipai bazoya kosomba yango kala mingi tokobanda olanda biso na tele YouTube tokobanda olekisa mateya na biso mpe bata na biso ya bapriere kobondela mpona bato okolanda biso mpe na espace ya TV yango nalobi profite na biso ntango nano toza tozomonana kokanisa esu te so nakomi mpo naza livre mosu na okomi so nakomi sombaka okoluka ngai te mama ndenge nateya nalobela nini ta yango nazopesa yo bateme eza na $5 ya pamba $5 ya pamba etikali mpe mingi te mutu mosusu aomonaka 8000 naki okosombela okoyo me nzoka eza vi mpona pomoi na yo oyo ozomona bato oyo natie nango kaka bana na nga mpona lakisa ide ya likambo nazolinga naloba sorti pour entrer yango moni frère Gina azokota serda azobima oyo eza na nsima eza foto na nga etanke auteur ya livre eza na page ya suko kotanga expérience na nga na nzambe okozala beni ezali awa soki oya awa ser beni azali ata naza te opesi tangaka yango moto moko alobi biso olingi opimela congolais eloko koma kaka mosusu oyebisi ye kende kozwa mbongo na agence boye ntango opesi ye ya papier okomi yango na livre opimeli ye mbongo wana totia yango na agence ekosala mbula na mbula akozwa te parce que congolais alingaka kotanga te soki olingi opimela congolais nzambe apambola yo soki olingi opimela congolais loko koma kaka comment déclencher la puissance de Dieu. Bien aimé, nalingi nalobela kaka comment déclencher la puissance de Dieu. Ndenge nini okoki kobimisa nguya na nzambe. Puissance elobela mingi. Nga nalobela mingi puissance. Pe kolo sepelaka ke nalobela puissance. Parce que salinga pe femme puissante.
Tango nyonso yaka kati na bomoi na ngai yebisanga nakosalela yo o mokili ekondimaka te nanu kutu te me liboso tozokende mokili endima te ke eza ngai nzambe bakobenga o magicien bakotaxe yo na bapri nyonso me kozala ngai nde nakosalela yo naza na demo oyo nakodefinir eza puissance et déclenché demo oyo nakodefinir eza la puissance déclencher. Pour terminer, 3 jours, comment déclencher la puissance de Dieu. Selon définition, qu'est-ce que la puissance? Définition selon dictionnaire. Puissance, c'est comme pouvoir d'imposer son autorité. Puissance, est ça bokonzi. Yakotia. Mon poko yako konza autorité zani pifo très bien et lobby puissance comme pouvoir d'imposer son autorité le code a bokonzi yako tia pifo oko tia pifo wapi oko yeba deuxième lobby ni puissance est la probabilité potentielle, une capacité d'un acteur imposer sa volonté à un autre. Si Maya Kolobeza pouvoir d'imposition son autorité, et sa probabilité, potentialité, une capacité d'un acteur d'imposer sa volonté à un autre. Koloba eza makoki ya mener ya je ya kotia mopoko oyo eza posa na ye po na moto mosusu. Gloire à Dieu. Naza si vous comprendre là. Déclencher ezani. Déclencher est l'objet comme d'ouvrir une porte en faisant sortir la conche. Déclencher est l'objet et ça le col a eloko ezo fongwama. Le col la porte nenge fongwama ke kuke pour ekende kopimisa eloko moko. C'est sa définition. Il y a puissance et il y a déclencher. Kolobete totolo de la puissance. Puissance, mutu nyonso nguya. Bien aimé, na mokili oyo toza na deux puissances oyo ezosala. Toza na puissance na Nzambe, pe na puissance démoniaque. Deux puissances oyo eza koagir na tango ya biso. Na mokili oyo, na koloba malembe na komata penza te, na koganga penza. Donc, on a un talent pour message comptable. Tout ça a deux puissances dans mon kilo. Et sa puissance dans Zambé, puissance magnifique, il y a mon lili. Si on a monté oyo, et bien il y a puissance dans Zambé. Zambé, puissance dans Zambé, il a imposé autorité. Na mokili oyo keza na moto mosusu te eza na nguya mosusu te eza leloko moko te kokyo tiama na fondation ODG tiama ezosala makasi nango impose mokonzi nango pifo nango na makasi nango na nguya nango na bakapasité nango na bapotentialité nango ezolingi bimisa mutu koloba ete eza na nguya mosusu te. Ça c'est la puissance de Dieu. Mais ça la puissance mosusu oyo eza maléfique puissance ya diable oyo mpe na tour na ye azolinga impose na caractère na ye ya mabe na bapotentialité na ye ya mabe azolinga mipimisa amiloba ete oyo wana déjà tia fondation eza fondation malamu te mais esengeli ye papakisa likolo ya fondation afin ka détruire fondation liboso azomi tia makasi azomi kotisa puissance makasi na ye nguya na ye po ye mpe
Alléluia. Mes choix, les clairs. Mon toisa libre. Choix, les clairs. Mon toisa libre. Puissance. Moutounion, ça la puissance. Puissance. Oh, quand vous me benda, puissance. Azobenda, puissance, c'est toute forme de coquille, la puissance, puissance. Et coquille, c'est la caca ngouya. Moutoumoussou, pas coquille, n'a la puissance. Mais la puissance, c'est Kindoki. Nous sommes sa puissance. Moutoumoussou, pas coquille, n'a la puissance. Et sa puissance, il y a qui si il y a ça nango. Mais Moutoumoussou, pas coquille, n'a la puissance. Et sa puissance sans zambé. Mais tout le monde est sauvé à ma puissance. Mais ezane vie à mon docteur, mon docteur kokisiko, kofongola eye mama malamu ke, oh yeza puissance ensemble, toi yeza puissance à mon kilo, tika nzamba pas pour la vie. Bien aimé, tant yo tozali tozana posa tozala puissant. Tozana posa tozala puissant. Pourquoi? Nakati ya puissance. Et qu'on déclencher ma camouébélé, qu'on fongola ma camouébélé. Na vie à moto, na société d'Ozali, na monde où nous vivons. Mais ceux qui m'ont posé une puissance, et ça passe. Bien aimé, na coquille qu'on a nous déclenchement. Ceux qui n'ont expliqué nos puissances. Na koko kene mbangoute na déclenchement, ceux qui n'a expliqué nos puissances. Bien aimé, oyebi puissance, et ça le rôle à ligne. Tokotanga ngolobi meleo la rôle kapasa. Sokotangi na marque 14. Okomona likamo ya mwasi oyo ayaki na malasi epai ya nkolo. Nakati ya molangi ya malasi na molangi ezalaki composé na mai oto bengi malasi parfait. Molangi ya parfait. Nakati ya molangi ya parfait tozalaka penga na tina ya molangi te. Mais tina o tozalaka nango odeur oyo eza na kati ya molangi tozalaka penga na tina ya mai te. Mais tozalaka na tina ya odeur oyo eza kopima na kati ya molangi. Alléluia. Yango komona ete soki molangi eza nanu fermé okoyoka odeur wana te. Soki molangi ekangami okoyoka solo wana te. Mais esengeli ofongola ata bapompaka fufu soki olongoli bouchon okoyoka mosusu ebimisa solo te. Mais ezosenga parfait sala nini efinana afin ke odeur esala nini ebima oyo eza na kati wana. C'est ça la puissance. Alléluia. Nakokita na ngana mozala facile. Alors esengaka na molangi oyo ebombi eloko na kati ndenge mai evandi wana bato ebeyeba te mai ezalaka na odeur. Oyebi ke mai mpe eza na odeur osala na constate sikoyo okende kosala même ici de l'eau de la robinet mai ya pompe edegageaka odeur. Eloko nyonso oyo eza fermé soki ofongoli ekodégage solo nango. Ata ndako soki ekangami okei evandi ntango molai ntango okoya kofongola ekobimisa odeur moko. Tika nzambe apambola yo. C'est ça na kati ya malasi nde oyo eza na kati ya molangi yango wana nde puissance. Alors bien aimé, lelo na kotambola mokie kaka mpo na puissance. Kolobelaka puissance eza nini? Puissance esali nini? Puissance ekomi wapi mpe ekokende wapi? Nguya mutu nyonso nguya soki tolobe peza biso nguya mutu nyonso akosenga nguya. Mais ndenge nalobela nguya yango
Au conseil, dans quel domaine? Domaine nini? Oh yoko conseil en Nguya. Nazana on enseigne. Dans quel domaine tu peux être puissant? Na esika nini, na loko nini, na likamo nini, oyo yoko kikozala na Nguya. Oyebi ebele na bato. Okoki ozalozo de kazolo bake, oui, maman Sané, azala na Nguya. Azala na Nguya na domaine nini. Mutu mususu otune azala na Nguya ndede, abondelaka mpona babeli, babeli babikaka. Pensez na ye tikali kaka, domaine ya puissance à maman Sandrine, et ça quand on a prié. Mais les autres dans quel domaine tu peux être puissant? Réponse dans tout ton plan. Nabisika nyoso na makambo nyoso okoki kozala puissant et puissante. Dans tout domaine. Et ça na likambo moko te songolo oyo ekoki kozala za la puissant oyo ekoki kozala ne puissante te. Mais na domaine nyoso ezo senga ke mutu azala puissant. Azala makasi alobaka lingala. Ezo senga na domaine nyoso mutu azala puissant. Bien aimé, tayo tozali kono zoyebisa bayekoli alobi bokende nanu te botika lesika moko bokoyamba molimo santu oza kompane alobi botelenga nanu te bopanzana nanu te bokorecevoir la puissance du Saint-Esprit oyo koya kati na bino. C'est alors que ça va témoin n'angai. Quand la zosenga ete ba yekoli bakabwana nanu te bapanzana nanu te bayamba nanu nguya ya molimo bongo desima bakoyeba kozala ba témoin na ye. Lelo mutu nyonso solobela puissance ngana ngina sa la puissance ngana ngina na ba pays eyebani ete États-Unis et sa puissance mondiale. Surtout les États-Unis, États-Unis, et l'autre makasi. Les États-Unis, et c'est l'autre ya makasi. Il y a une puissance mondiale. Et si on va siéger, pour la bamboka, surtout les Camerounais comme les États-Unis, Batonio se va dire qu'on l'aime, le président va l'engager, le monsieur États-Unis, il y a bien moqué, et bazan puissant. Pour l'année, bamboka comme mis salaki, et dans le domaine nyoso, bazala makasi. Alléluia. Il y a un yebisio dans quel domaine? Et ça dans le domaine mon côté particulier, mais et ça dans le domaine nyoso. Olo et Seigneur lui osala makasi. Puissance, c'est la force. Makasi. Autorité. C'est ça la puissance. Bien aimé. Na kolobaka ka ba pwemba mo yo komaka ponga la sili satokeni. Dans tout domaine. Et Seigneur osala makasi. Premièrement spirituel. Vina yo mobimba. Oye kola yango. Eza vi yanguya. Spirituellement. Na molimo. Et Seigneur ozala nguya. Na mbango pe matériel. Et Seigneur ozala nguya. Na mbango pe biloko. Et Seigneur ozala nguya. Moralement. Et Seigneur ozala nguya. Alléluia. Kolobayete na plan nyonso esengeli yo ozala na nguya ozala l'autorité koloba spirituellement ozala puissant financièrement ozala puissant matériellement ozala puissant moralement ozala puissant tokotanga vexé moko oyo ezotinda biso toyeba ete tozala makani tozana Psaume 68 verset 28. Psaume 68, verset 28. Psaume 68, verset 28. 28, il doit être la partie A. Et c'est 28, partie A. Là, sans Benjamin. Psaume 68. Ton Dieu
Zamba Pambola. Voilà. Dans les cœurs de la Bible, vous faites la mamakasi. Ceux qui pasteur à côté, vous à côté, à Mokoloana, au côté, aujourd'hui déjà, ma verset biblique, et ça va déjà, wana ko bando bunga te. Et loko oyo, verset oyo, ezopesa biso pifo, tondi maete, kolo azana pose ete tozala bilombe. 68, verset 28. Et le but ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Kolo azopesa biso, omoni amana nute. Oh, sinon pas 29. Nga 28. Oh, bon temps bien. Bon, on a ça dans Darby. Dans Darby, on a ça bongo. Les 68, verset 28. Ça veut dire 68, on a 29. Quel est le coup de l'homme Takoma? Est-ce qu'on peut être là? Bible le bien que quand nous avons sa puissance c'est là. Tous à la puissance, en tout et pour tout, tous à la bâton dans ma case. Na parti en yonde, et on a qui s'habille, kolo, à son égaton dans ma case. Il y a longtemps où on va y écoler, balingi ma panzana, qu'on a moigné, ceux qui m'a remis ma pima, moi des ordres, l'ibania m'a reconnu ma cosa de l'autre côté. Mais à la vie, mon panzana n'a noté, bon qu'elle n'est pas le côté ambulaté, mais bon ça les sikamako, bon c'est la namo yamba, ngouya ya moli mon santo, poignet ma tête, ceux qui m'a yambi ngouya, bako comme capable de tout, bako imposer, et si ka oyo, bako ko imposer tes liboso, mais tant ba yambi ngouya, bako imposer, et si ka oyo, et bongi pe, et koki. Alléluia. Tant que Moutou, Azana makasite, Azana faible. Et ça le cola Moutou obela. Moutou obela, na mouno kwebe baka. Nanzo tebe baka. Akolinga pe kolia biloko nyonso te ndenge mesala kolia komi kopona biloko. Et ça le cola mama zana zemi. Akomi ko lukeloko nini ya kolia. Mwanga inga yezo sala ye bien. Mwa mabele zo sala ye bien. Bien aimé, oyebi tanke mutu azana na position ya faiblesse. Ayambina nunguyate akozala forte nyoso ekozala mabe. Ya moko le seba yekoli. Bo panzana na nute. Bo zela na ngo ya molimo. Ceux qui voient mis puissance à mon livre dans ça, et que ça la vie va homme capable, et que ça la vie va femme capable, ou un si gagnant sur mon et que ça et que pèse à la bino. Bien aimé, pour n'a imposer, pour n'a tient mon poco, bien aimé, zo senga yete yoza la mutulanguya. Oyebi na ma famille autobotama, et ça na puissance moko on déjà réunir, banda bokoko. Na bakardio de zone vanda et ça déjà na nguya moko et chama chaque mabele ya quartier paye ya commune et ça la kana géant nango oyo déjà mis imposa alors ben na quartier oh bango bako sala kate na yebi mama moko to baneko sambela na ye ya azala ki na Gombe bana ne bazali ki bien ba on sala fierté ba parents mais moko la longwe Gombe ayeki ngasa bana ba baby bana ba baby français batangi ba classe mais bana ba komi ba voyou ya jeté oyebi eloko ni esalama eza na nguya moko oyo déjà tiama na mabele et réclama déjà elobi ete moto nyonso kovanda awa vi na ye ekobeba bien aimé soki yo ye oyambi nano nguya te ye moko kota na baliansi wana yango kola zoloba ete je vous donne que vous soyez puissant nazopesa bino nzela bozala makasi pourquoi ayebaki ete eza na existence mosusu oyo eza na se na moyo soki oyambi molimo te soki oza na nguya te soki oza na makasi te okokoka koreleve badefi ya vi na yo te okoyebaka te bandeko na nga lelo nde tokomi epa na nzambe nde toyebi baesprit tovandaka papa biso azala mabe te mama ya biso azala mabe te famille na biso kindoki ezalaka te lungwa mpona lokoti mozindo te soki okoti na profondeur nde okoyeba bien aimé oyo yoza e oza victime ya makambo deja etiama
Mais or, puissance ya kosala nini? Écoute fondation moko tengama. Mais la puissance sur mutu aza nango. Eza lokola architecte, eza lokola maçon. Ayebo soka ya kuti ndenge tosali karo kitoko boye. Tolobi matela biso bamonda kwa 5 niveau. Soka matisa za faux architecte. Vous comprenez? Soka yeba moko bandi ko tia brique ayebite. Vrai architecte ou bien maçon. Akoloba te balobi to tia fondation makasi aondi mangote. Akoloba ete o bango batia na yebite. Mais tika ngana sa la fondation na ngai moko. Alléluia. Bien-aimé, mokili tozali ezosenga ifo nguya na nzambe ezala kati na biso afin que to impose na mokili sangu yo kokoka te. Bien-aimé nga na lata autorité bana na suki kino na linzaka nasengaka ngwe pa nzambe butu mo. Pourquoi kati na domaine ya vie soko oza faible balobi kidi bakolo ozo comprendre. Soko oza faible bato nyonso bayeba siéger contre yo. Nazalaka makasi mpe autorité elatanga banda kumwana. Pourquoi banda na ye epai na nzambe na comprena na Bible elakisi biso eza na baforce ya mabe oyo eagisaka na bafamille na bakartier na bacommune. Sikoyo naluki nayeba eloko nini ekoki kosala afin ke nakende koderacine napikola eloko oyo esala nini etiama. Parce que eza na fondation moko, eza na fondation moko oyo eleki bafondation nyonso mokili. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, yende fondation Bible ebi oyo yatia moto kolongola yango aza te. Mais oyo bandoki batia oza capable ya kolongola yango. Parce que Bible ebi plante nyonso nzete nyonso elonami epai na nzambe te ekozala deracine. Oyebi deracine eza mikobandabanda na misisa epikolami. Soki epikolami ekomotaka lisusu te. Mais soki okati okeya mpe keke te kosala nini yango esengeli ozala na nguya. Soko oza na nguya nde okoderacine kopikola oyo ezali misisa yango mwana na nzambe esengeli ozala fort, ozala forte spirituellement esengeli ozala na nguya. Bien-aimé, na ya na bonzambe tokola na via bien tata biso mokonzi na ofida toliaka bien tolataka bien. Bafille ya jantance on diable azoloba bosepela bino bafille ya jantance. Mais ngai mpe na siéger contre bino nafandeli bino bosepela. Oyebi eza na bato ebele baliade ya mabala na bango sa le savoir bakendatika bisa klasi na jipi omatela deja vi na yo mbongo na yo yango wana omatela. Parce que biso bilamba bisataka poto mais yo ozayeba te libala na yo yango wana deja ovoyageaka deja. Bien-aimé, yeba na mokili eza na deux forces oyo ezosala. Eza na force ya nzambe mpe na force ya satana. Sikoyo awa bazoloba puissance ya nzambe eza autorité, eza imposition, eza bacapacité ya volonté na yo. Olobi ete neti na yeboye na explique yango bien. Na yeboye pas passer. Na yebisi il faut yo melama yo. Yabi na omela ngo nyanga il faut olinga te osali omela. Ebo evi pas ine bien. Basi on samba olinga. Alobi ngandela ko fanga ngo. Olinga te osali olia. Oyebi pourquoi? Eva salaki te. Tama baba yako yebi sada. Siko tabu ya yebi siya babi kolia kubota mwyo longwa lokuta. Longwa ya lobanya bite. Nga pe fona pone imposer oyo autorité na nga volonté na nga et pas ya moto mosus imposer par na mabele. Bien aimé et pas ya moto zaka ke chèque. Bible bien la ke la mama mabe. Wa so tielike baba. Beta katolo. Kolo lobi qui est bon prospérer en tous ces gars.
spirituellement. Bien aimé, tant que tu vas zoya, bah il y a pas mal imposé, bah on va coûter déjà force moko, déjà mitiama. Bah bête l'opétolo. N'est-ce pas dégoûté à mon oloba. Mon compagnon va venir, il est sur voyage, il y a 2000 boy, bah comment ben allô, maman, Ozali, moi on va le faire. Parce que fait maman Zali. Maman Zali, c'est que elle veut me salamiter. On sait pas pourquoi. Pourquoi yebi, yenano, azana zame. Ceux qui t'ont eu qui téléphone l'élite, t'ont eu qui pasteur azana, babengi pasteur. Si on habite, bachali. Moi quand l'obé l'obé, baron pour bazali, c'est qu'elle veut me zate. Mon coca n'a pas bien l'obé au baron na nate, ngana badiole na natikali. C'est bien aussi, batoba bête la cotone. Parce que ça autorité oyo imposa ba yebi ke yo o imposa et si ko kuta oyo basala yo kuka pe yo sala nini o mitiama ya yatika na yebi sa yo famille yo sepela kanango ta kusuma lera vina yo e uta na famille wana ya mona yebi sa na yebi sa frère na moko na bi sala keba moto akoma kakati na Yesu oyo ndimaka vine bongo makoma ka ennemi de tous. Nazo yebisa yo moto alingaka vie na ye ebe mama la transformation akomaka ennemi ya bato nyonso moto koloba malamu na yo asate moto kotombola yo asate moto kobenga na libulu asate bien aimé yango esengeli ozala prudent kona lobi na tie bino bameme kati ya balio mais soyez prudent comme serpent yango esengeli oyamba bolimo na Nzambe oyamba puissance na Nzambe na vie na yo esengeli ozala puissante mpe ozala puissant mabe esebele yango nakabwaka moto aye kati na vie spirituelle na baje bien aimé ngai nyonso na ye na baje meti lelo na église wana bazo bamonika bapasa mama 18 ans mariage abotaka te pourquoi? Parce que le diable a na vie nanga a imposé stérilité ou ta mwana onga na yebate. Et comment que pas d'ortero, aux an impossibilité au bota. Aux an alors on a libumuté. Donc na tempo na na okoza ngelo. Bon bilo les amis. Moi je n'ai ici dans tel oh. Moi je vais vous aller le côté na za le côté na ni. Abi madame vous allez le côté. Ngabi me basa basi ba hydro, ba ni abi aux an le côté, hydro ni de on sait. Elle est gentille ni. Nazala ki loko la paralytique yo bamema ki na 4 personnes. Tangu na moni porte ya kofungwa na sesate na lobi ke oyo ya mokili ezaka pamba. Tangu na tombola ki miso likolo les réparateurs de brèches avec la figaki. Ya moko vanda kate conseil la kaki bo moi cité. Conseil la ki mo bali cité. Te esengeli nguya et yevanda kati na yo. Bien aimé, il se fallait à la fort en finance. Spirituellement, nous avons la puissance. Il faut la puissance financièrement. Oyebi et l'eau comme on peut ça en passe. Tala, yaya salaka kaza na mbogote. Les kaza na jib. Yaya salaka famille. Yaya Jérémie. Ebembe. Ebembe. Tozo ke nebembe. Kana batina mutu kana yi. Tamu to komi nebembe. Okoma nebembe. Tala bato nyonso. Ya Jérémie. Oh, ya Salim Badana. Ya Jérémie. Ye ba opese bi se matin. Yo ba tele balobi boni. Kosekate zwa kanda. Alléluia. Yo sa mukolo. Nene to yebi. Kiti ba pesa na mukolo. Mwana mukese nyala telema. Mais yoka, yo balobi ki on fait d'attendre toko. Ya Jérémie. Vanda. Vanda ko. Ngoloela. Si ko ta yo Jérémie, o comme le quoi garde ko. Bonukela ya Sabina te bonga te. C'est ka te bonga kuna. Oyebe lo koni esali parce que sa puissance financière na sana mote. Na biblia ya zoba. Na biblia ya zoba. Badaki ba komi ko satana. Pona sa faible na moyen financier. Il y a un autre qui dit celui qui ne travaille pas ne mange. Point. Bima.
biso ngana vinanga kola latisanga des autorités na bangaka mutu te ozaza na mbongo ozalani na korespecte yo mais na banolenga yo na olenga te bien-aimé na nzala na nga na kobubuka mabolongo bien-aimé kola lobi yesu aza lipa yende aza lipa ya bongo soki nzala ezali na kobelela lipa bongo akokitisa lipa kosali apesa nga kosango oza faible na mbongo tala ye kotala ange déjà tshele bana bilo Clarisse soumaka maman on na bango il faut quitter c'est ça le diable a imposé na vie ya bato mosusu atie mopoko afin que moto mona nzela te po moto déteste nzambe alobake ya nzambe ango asalaka nini bien-aimé na oyebisa yo nzambe ono te yo nzambe oto omondela aza capable ya kolongola moto bobola akomisi ye riche. Ce n'est pas l'étude. Le voilà français na yo kende na ba diplôme na yo yo mona te ba licencié azoba o mona ba licencié ba di amérité tango ngonu na nzambe puissance nzambe te boyaka na vie ya moto nzambe atalaka te niveau yetidi na ye atalaka ra ya société te atalaka esika ya vandi te même ici na kingasani tokobongela awa na kingasani tokobongela awa na kingasani kaka na kingasani esika tokobalelaka esika tokobotaka mpe esika tokosalini tokobongelaka. L'Éternel ordonne que tu sois puissant. Yaya mbongo erepondaka na nyonso soki mbongo eza epesa mutu makasi mbongo epesa mutu valer nayoka kanda nayebi so likambo nakutana nango nalela nateya yaya wana nalobi yo il faut révolter leka otikaka leki oyo soki abimisi mbo yaya ta na saki wana pesa $200 yo pe omona mutu wana aza mopagano yo oza mwana na nzambe bien-aimé oza puisa kati na yo bible lobi oyo aza kati na yesu aza géant ekaki aza mokuse na vie ya david na miso bayaya abandaki komona leloko ezanga ntina azomona na burdome bayaya batelema berobuste oyo na miso ya nzambe yeni azalaki molai tayo enamisa desa wana bisala programme adesa muyibi oke koyiba mais nzambe akopambola ndenge tala babundisaka satana na biloko na ye te na bainstrima na ye te likolo yana oyibi ntango ozoyiba wana azoniato lisusu na se likolo azoniato lisusu na se ya likolo nayi nasekisa bino likambo nasekisa mbai na ngameni ndeko na ngambo aza nango tobanda obimane mingi emisomona ye aza te ke oselanga recouvrement namemisaki nakei nakozwa mosusu $100,000 mais so nakomi ebetisanga motema te naye nalakisi ekaye etala na banki oyo nazwi boye na oyo nazwi boye na oyo nazwi boye nazo oyo nazwi boye nakei so esiko wana olobela oyo te tovandi nalaki bango nga akei nakei rabriere naona bandi oke nabimi na balabala obosali te nabi otike te meme naa na tike nango okomprendre bien-aimé oyo nzambe apesi yo te moto kopesa yo aza te esengeli oyebaka okokoya mpa ndeko na mbongo soki asungi yo te komitungisa te seke nzambe apesi yango te na trene nalie fufu wana na meli mai opesi ngai tike te nakomi neya na destination nakozonga nsima te naokenda avant ntango naokenda avant nayebisa nzambe ngaa mutu naa mokila te olobi oyo akenda azongaka te bien-aimé longolaka négligence na vie na yo alors pense à la puissance na mbongo il faut travailler celui qui ne travaille pas ne mange point bakrétien tozozala makasi te na financière mpo tokomi bagoyigoyi bando vandeli retraite ya 1 semaine ya 2 semaines ya 4 semaines mandefu ya mwana obala eni so monika
soukal na permanence. Yo bandi si retrait. Na le bandi noté. Être puissant financièrement. Bana Lazare, Zamba yebi singana no bela makambo. Comment déclencher la puissance de Dieu? Parce que quand on a créé offrande de la biso, on a tout pensé qu'il y a l'intérêt c'est pour agréer en gros. Aligner prendre la yo. Si quand il faut dans la calenda ou kaya technique. Oye maraté na mgovu mama nzambe pa kota. Yo kati nzamba kota kana shini. Akota yapena mambo makala. Na studio na yo pa kota ka. Na kwamba mama papa penza bakokyo kota. Nzambe akokyo kota na loko nyoso. Oh ya watu na ki Moïse na maboko noza na nini? Soki Moïse azali maboko pa mata musanga tinda ede. Meta Moïse ala kse nzete zali. Alobi siko na nzete ono osane okolonga. Na mampunga zote kanguba. Yaya longwa. On va aller à l'église. Il y a un homme qui est kotonga. Si on commence à qu'il nous mène à la église. Pourquoi? On commence faible. Mon livre, oh, il y a un bouddhiste. Quartier et bouddhiste, il y a un homme dans l'église. Mandé, il faut encore là. Tous les hommes minés. Mais le Seigneur l'a révolté dans l'esprit. Les autres Seigneur, mon livre, oh, il y a un barouilla. L'Éternel ordonne que nous sommes puissants. Nous avons le bagason, nous avons le binzambo, nous avons le mouya. Au pesa nous avons la makasi. Nous avons faire nous avons la makasi. Il y a un bongo. Exact qui orgueil était. Pena yekola. Mugomusu pena tala rapembo wa pasteur de. Pour sinon t'es dans le bundaka, mon lit mon coquille makati na biso. Quand tu as envoyé un homme au PC 10 000, il y a $15. Mais l'ami et sa femme est puissante financièrement. Bien aimé l'évangile, n'a pas l'évangile. Si on a un PC, on a un luka au Camo. N'a pas une Chine, n'a pas une photo. On a un Nicolas conteneur. On a maman, on peut y aller avec papa, on a matité ma classe à bien. Nalika mwana kola somo na volonté olingo lingate okoteka pa pambola le kota la to egoïté les frères bimaka te pesa beli motonyoso c'est rango koleki satana yote na balinga boometa masole sangatina mwaka bomoni wera wana omoni wana c'est la distraction. Oh et un esprit oh ils ont konza parcelle aux vanda et un esprit ils ont konza quartier mozali. Et ça l'esprit aux autres qu'on a mis d'autres na yo. Biso toza ma victime ya bakoko na ba parents. Bakoko na biso ba yeba kanza mbete. Et ça qui so nga bi mama neki sie na sie chuchu kende ko musala. Banda pa kende ki ko musala. Mais biso le loto yebi nzambe. Bible dit était recommander ton sort à l'Éternel. Mais à lui ta confiance, il agira. Comment la gâter? Ngana encourage à Kabongo. Nicolas a fait faire tailler l'été, n'a pas gagné l'été. Pas monsieur la maman. Moi, Nicolas, on s'en la contrôle. Moussala. Oh, Moussala n'est pas nègre. Oh, Nzamba Makamwa Minene. Nicolas dit, pas papa. Donc, on a un problème, était. Mais si on se regarde, on va exalter. T'as envoyé bien. Ma bonne, j'ai continué. T'as foutu carabira. T'as foutu ma kit Tiabato. Nini n'a pas ça. Mutu mususu okoko bimise mutema mabe akabaka te nzoka dia zama mutu. Yaya, na comprendre kayo. Na okiona na opambola na 5000. Yo za na ngote. Excellent kama mutema mabe. Ozala makasi na koluka. Mwana mwasi, yaya, spaghetti et un rocher. Ozali so yeba na opeswa ta 2000. Toki sa spaghetti na maka. Na olakisa onga sa service kete. Tia waka afel. Nandem. Tia wa ete ke pesa solo. Ebe ngakile yaka. Na mori bonasa. Tobakisi mayonnaise. Lobi tango teke bénéfice ato somi plateau ya maki. Lobi to komi na 2 plateau. Lobi to longwe. Lobi kuno komi na zandu. Okomo tiana ba tomson. Lobi komi na kuisi. Bien aimé. Ebele batangi classe yao. Batangi ba hôtellerie. Ba misusu ba sisi ba classe. Oya zare l'électricien. Oya zare mécanicien. Akoko salata. Neke na kotiata ba courant.
ça la beauté. L'Éternel ordonne que tu sois puissant. Il y a déjà personne qui là, ma casse. On va anglais. Va dire ça, va te faire ça pour anglais. Tableau y a moi dans l'église. C'est là qu'à 2000. 1000 francs au bien, 1000 francs au bombe. Calculé dans un mois au bombe combien? Tu vas pas parler. Oyebi soki nde ozana mbongo ndeko benga biloko. Mbongo ekobende lo mutuka. Soko ozana mbongo to soma mutuka ndenge ni. Matériel et yaka soki oza na mbongo. Yango na zo courage au frère. C'est qu'on a la kate. Soki nzamba la musion na tongo yeba kisalo kebanda. Vanda lo bakete. Kama na ngamboko azala pena re neke otala no ye arango akenda ko sala ndengeni oye pena re ofandisiye ata 30 minutes ko ye na matongi te le nezaka muto alongwa ke pasteur na biso zabwe noko papa zabwe omani ser na biso omani église na mwasi akeyaka omani Paul na lobibo yo Paul déjà sala musana sa asila yo siko zo sala quand le soga ya Paul moi c'est roté ya te mais Paul ya pas le bac à moti Paul pas le bac à moti ça va voir na moi si faut moi kufa pour ça oba bon on est batté en moti mais ça Paul et ça Paul était quand il y a mutaluka biso makao ya mutaluka batata makao moye ba ngo ko ngala timote to boya soit to boya na kate so ki diable ngi to boya na kate. Là, on fait cet exemple. Quand Paul, dans la vie, basi, c'était quelle femme, parce que dans l'air, wana, basi, basi, avec instruite. Dans l'air, wana, basi, basi, avec instruite. Moi, si nous, il y a des côtés ici. Mais cet esprit, il y a un problème, il y a sexe, à qui dit les sources de sous dans Corinthiens. Celui dans sa divorce, il n'y a pas d'abord, il n'y a pas d'abord. Celui qui a coupé la balle, celui qui a coupé la balle. Voilà des totés en moteur. Voilà ça, le vapeur litère. Voilà il y a Thomas. Voilà il y a Pierre. Le Kouta, ça c'est l'état de l'esprit. Ça c'est l'état de l'esprit. Ça c'est l'état de l'esprit. Quand on va faire la volée, il y a sa vie. À l'église, Dieu fait grâce à qui il le fait. Et Pelé, bah on commence à me la tête pour la bonne. Et on va faire la maquita. Moussala Bassani, Wana Yabasi, Paul à lobby. Merci. Mais en soi, ils sont dans cette église, c'est ça, Bassi en colo. Mais comment ça, mais ça physique, et ça spirituellement. Mon cadeau, comme même le grec et comme même l'hébreu. Non, il y a un grec qui peut hébreu. Non, il y a interprété le français. Oh, il y a salate. Oh, il y a tangangote. Anglais, écoute, c'est difficile. Moi, la base, c'est dans Afrique du Sud. Anglais, mon sous, encore à Londres. Anglais, mon sous. Alors, il y a une classe à 0. Anglais, on attaque en Afrique du Sud. Il y a Sarabino, il y a le Kouta. Dans Londres, anglais, mon sous. Est-ce que vous comprenez? Direct, il y a indirect, ça va différent. Ce qui pour les qui te mettent autour d'aller. Voilà sa distraction. Bananza, nana yadi sakanza, mutwa dinga te, olobi tsani, lève-toi et marche. Oya dinga simanga to saini. Oya dinga tika to saini. Osala ki lendi mutwa uchinchi na lobi tambole pa mibali. Ba pasteur ndenge na limité, azwa ke lokote. Mais ayena terre à Saint-Paul, mokola suka, mio me bimie lokola règle. Ya sala. À chaque invitation, on rappelle les gars, on fait ça, témoignage. Aïe, on va te battre, on a qui a. Les gens vont s'inquiéter. Comment les gars vont quitter? Nationalité. Bon, il n'y a pas pasteur nationalité. Bon, il y a est-ce que vous avez nationalité? Alléluia. Alors, vite, on a soya. Tu vas décourager, gars. Ok, ouais, puis campagne à Sandrine. Moi, si à quelqu'un qui est athée, moi, si à quelqu'un qui a été, alors il a découragé, mais il a vu ça, na kei, na royo kabazute, mais na yebi kacha moi suana, yoche logo, et ça il kamo ya molangi, et ça la malasi, et ça il kamo molangi, et ça la navine, na malasi, donc ça molangi a pas ton sel à voter, mais ça la malasi c'est yeto sali. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur.
bien aimé na zaga bilela lamba dio so na yo ki mona ke pane papa ayi singa so sala bo ngam na be telemisaka yo nanga pe na zaki na confusion mukolo nzamba zolo ba ke yo tele mo salela yo oyebi ba ngomba nyonso na bandako matezaki pona yo soko bandi koleli c'est comme ça sirité na oyoza soki réellement nzamba abenga yo yo chanso nzamba accompagner nga na accompagner yo te pona nzamba mobali no nzambe yo abengi yo accompagner yo bomona ki mutabwaka di nzete te sikoyo wana eza ba distraction loba distraction na okota mote lelo nzamba kokamwisa yo nzela mwasi nzamba osali yo akamwisa yo bien aimé mosala nepesaka mbongo nsima mbongo esombi eloko nde omoni okomotambola na mituka nde okomi kolo lupango nde okomi kovoyager. Premièrement il faut chercher l'argent, il faut chercher l'argent, il faut chercher l'argent. Maman Eric ils ont fait sa passe une église. Oui, mais intercesseur, il faut bazala. Mais Nathan aux libre. Prière et ça, bêta moi tout. Comment peine à l'ouf, son bata baketch, bagapse belé na Pascal Ouane. 8 000 francs, 7 000 francs. Ndongol, à son bon. On se voit dans l'élo, qu'on s'était ont régné dans la église, il peut dans la famille. Pourquoi Batoubaza n'a pas yé l'été? Donc, on a 100 $. Bade mongane to balana na mona mobali o. Nzambe na mayeli. Azaiki ka frère ya Bible. Mukola linganga vije seulement Bible na biki. Mais soko za mo sa vie na ngato ko devenir. Et donc wana na zongi na ndako na biso baluki nga mo sa vie na ngato ko devenir, mo sa vie na o devenir. Na lobi faut mayele na ngesa et ça. Ba le premier na zora na classe ça pas matin. Abane ko yo signer billet mo na zo tiba 98%. Et ça, il n'y a pas maté. Seigneur, je suis allé à mon commencé à flatter. Je suis allé à l'église. Je suis allé à l'église. Au moins, Satan a visité, je suis allé aux âmes, aux camionnés et aux agitaux côté. Je suis allé à l'église. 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 Alléluia. Solo là. Les gens ont férié tout ça. Na kilo moko bude ya nini? Ya Ghana. Na moso na ke una na lie moko. C'est quand bongo ya mwana osana mo na beti calcul la secret boy na ko se retrouver ça na $22. Mais na c'est $22 wana ekokati. Mais na iso ko pesa mbongo wana. Na somba malala. Na sombi sa malala ba yote ka liboso porte liboso. Papa na boti seli fond on a yé na pesi. Mais bi c'est tard. Tout ça bobo ya habité. Ya na beta no ba porte. Na beta no ba porte pa ba to ba ko sunanga ba sunanga. Atwa ki makasi na nzela na. A petit porte mbongo wa liboso ba tinde ba kabela biso $1,500. Après ça mama ko so me blo ali balanga habité. Ba lobi 3 mois à pêcher dans un poste ambicité. Bato basengi biso po sala lobi to senga bango soutenir biso mo mandam soki to vi maison papa to bondeli nzambe to koti retraite to bondeli nzambe abandi musala nzamba bandi pambola biso de to balana na kita ke frère na kati église na $22 ya fond mais tant que moi si na vi $22 na sombi de misaka malala na baloli bien aimé to yeko kabola batine nzomo na biyo $1,000 na zo 500 na bali ko defisa soso na mutu soso na papa pesinga na no chem na chaka mbongo ya kanga lupango ndenge ko ndai. Alléluia. Na so peso mayele olingaka mutu wana osana ye oleba sumu kaka pesa ye malele bosala nini bomata tika sama mati sabino Alléluia. Bébé qui va kuna ko ko mona makambo zoni. Ozo comprendre to balana bande ko mibal bongo pasteur na bino yenu. Na kanga le pong hier à sala ki mingi tenga na sali ebele. Na zui $150 na tena enveloppe ya somi kama sanga. Eze sengo na biso mibale. Na religion ile ya tebele ngala chemoke. Ngala moni nzungu na somi. Papa na somi nzungu face. Na sombi boy na sombi face. Na se muko musuza okele ba uti conférence na ba pasteur. Na yaya, olya ta usande. Yaya, baba mabumwe. Baba
ba pasteur na mona ba ba telemela liboso amena mati ma sani ngalite yo na nyomo na fupe sauter mba mona te ma pasteur na cha soso na cha mele ba pasteur ba vite mobali ya poli na soni kabo papa na biso spirituel ko ba jebi sapa madame comme ça okokende liboso yango ntango natekaka makala na petrole nayoka soni te oyo nazalaki lelo nazango te lelo nakoma ozwa avion nakei mpo nazali mwasi mayele yango distance eza kilométrage mpo yo oyebi te nasilisi nango L'Éternel ordonne que tu sois puissant. Qu'on a déjà pris sa mission dans ma case. Au Canada, on quitte la main des fonds soudanais. Il y a beaucoup de choses dans ma case. Eh, ami, il faut dans ma case. Oh, on va te la main, je suis mandé à faire un peu de bima. Oh, il y a bien un moussala dans le commerce à Sainte. Même si quitta, au cœur de la mambo. Au combien d'école il y a apprentissage. Mutaliga yeko la kobeta kita aya bocheka ata chango mabuke soko zo luka fo bacheka mbo rebelete cheka la pasime 2000 on calcule déjà si les en a 4 jours muto ba na kopesa net 8000 so ba ye 10 osa dia na combien kala inga ukale technique il faut mutu esala nini esala soko sana mbongo te ya yoko bala te soko sana mbongo to kolata te. L'Éternel ordonne que tu sois puissant moralement. Moralement, et c'est ce que ça m'a cassé. Tant que tu as moralement, c'est l'intelligence. Mayele. Il y a un moment où Paul, Azaka Mouton Mayele, on va vendre ma pierre pemene à Yesu, va bénéficier de ma coma et belete, n'est pas le coma. Mais Paul a déjà si mal à Yesu, mais à Sali Makamouko de Kabarou. Et là on est ça là qui est. Mayele. Morale. Confondre Dieu et pas y avoir sensé. Les lots ont commenté comme ça. Ceux qui m'ont commencé à senser au tien à Facebook, pas commenter à gâter. Il y a jamais checké avec la zone. On a encouragé qu'il y a un enfant, tout comme ça là. On a commenté que, il y a un sakala. On a fait finir un maestro. On a fait que Constantine maestro. N'a que yo kayeni, n'a que saleni. On s'occupe de Moutayo Karabatu. A bénéficié à Capé. So yo karabatu to so orgueilleux nzamba ko kitisa yo yango Paul akimaka mingi et pas ba Saint-André bobo ya la théologie mais Paul a sala ki théologie akimi na makola ba Saint-André pour apprendre na sala ki té bien aimé na vie il faut apprendre Bible yo en français ba lobby il faut être formé et informé. Vous comprenez? Il faut être formé et informé. Na kati ya formé et sa formation. Na zozwa, na zotanga, na zoyeba. Si mayango, il faut na l'informer. Netinga na za. Si on a préparé matin, aboyi, ne peut pas te pardon. Na l'informer pas d'ailleurs. On a salé ça malin. Pourquoi? C'est là yo ligoleka. Et ça na matudia ba leka kia. Sois informé. Sois formé. Yekola pe tuna yamana TV la ndaka information le lo yeba kite nandefe toto baba asala ini yamayo yena sima kuno uchi siko soki yoka batu babangi singa babisu baobenga mama lelo ekozala me lelo eza boyenga biyaya ye na nzela na ye nga mpe na nzela na nga mbongo na ezala yanga te akopesa nga fufu te ye na bajipe ekoma nga te nga na te koluka oyo yanga ye neme yeba kosala shwa kona odozala puisa me yeba mpe kosala shwa tika nzamba papolo mayele na yo efongwama kovanda kati ya besanse te bomelaka diamba bobundaka bibundabunda boswanaka botongaka basi ya besanse basi bazanga ntina basi ebelebele mibali ebelebele okenda bango wapi mais or na mwasi no moko bokoki avance nga na mobali na nga to avansaka mpo mbongo nde ezotourneka tout etour yanga mais soki ezalaki azalaki na basere mais na mbongo ezosala partage moye tokende liboso
bato mosusu bamona biso kaka boye me na kati tovimba biso kinkole tokendaka te mbongo eza ya baprojet tout est permis mais tout n'est pas soki toyoki posa esi yaka zwi biso tokende alda tolie mwa charma alie mwa biftek tosisi tozongi pourquoi va okende komilakisa esika bato nyonso bazalaka to oza moto oza batia komisa ba esika bapaye bazali yo koki ozala te kikola esika bato bazali yo koki ozala te namemaka ye na pisine te nameme na pisine mpo na nini akekomona bastringa ndenge na ndenge eza permis eza permis eza utilité elo mosu ekokotambusa makanisi na ye yo mosali na nzambe ya faxer oyo eza nini toosepela omonaka yesu na pisine ake osala nini atikala ye na mayo debe oyebi eloko nini diable azopusa bato près du monde yango ozomona moto osambela alingi azalaka na luki ya bapaye coiffure moko boye yaya ngai nabangaka mutu na ngai ekotaka plante ya chokolata eza yango mabe te esimbaka yo me nga etake sacrificateur na boyi parce que bible elobi tokoteya bato ata na ndenge toza afishe na ngai ebendaka bato mosika nga moko na kati ya motuka naokende hôpital avant tobanda kampane na bela naokende hôpital nakoti na kati ya taxi na bato papa moko azoba voici mwana na nzambe ni crayon ni beauté misusu baza kwa ba Jézabel atie maquillage atie rouge à lèvres kaka walabi je serai là naza mabe zala mayele na mayele oza nango na moral okoki koatire bele nebiso na puissance attire puissance ebendaka mbongo ebendaka libala ebendaka nyonso yaya na kota na bonzambe spirituellement puissance nde ebenda ye pembeni nanga lolenge nanga moral nazalaki fille intelligent d'église oyo baninga bazanga na osala ngo te ozo comprendre oyoka na osilisa na ngai nasilisi déjà bobenga loba donc nazalaki bongo oyo baninga baza nga na osala te la fille intelligente na komprenaki nini na ye koluka epa na nzambe bien aime ozosengaka seigneur pesanga nguya pesanga nazala mosali monene te ye pesa na baordre nango epesama eza na baordre nango epesama zala mayele ozofanda na baninga zala mayele zala lokola serpa kati ya balion bakolia yo te me yo nde osali okolia bango baotuna yo yo ningaka boye te nga nakutana na mokambi ya jeunesse oyebisaka ndenge no garso azala mbongo akonopesa biso mbongo ye moko ake kondimela ngai me na kati ya eglise siko mobali apesa ye mbongo nayebaka te moja ayokuta biso nyonso yo liaka bambona nga lelo tokobima ngai oyebanga te naza mwasi mobali to bien ata yanga makasi te me na ndengisi wana nakoti osaka nanga ngam na lie mbono yo naboyaka o te sikokende ondima ye mama nanga ye tata mbongo libala oyo alia lelo obalukela ye so osali na obeta bino mibale mpe na kimi eglise wala samti asoba bito mundanga tobunda te yesu ayakota tika nzambe apambola yo zala mayele pourquoi avoir la puissance de Dieu trois parties nazolobela parce que c'est la volonté de Dieu. Et c'est quand l'Éternel ordonne que tu sois puissant. Et sa volonté, il y a un peu de la puissance. Na mbongo, na nyonso cause à la puissance. Deuxième chose, parce que nous sommes de la tozana tangu ya suka. Oh yo diable atie mutu. Bien aimé lobi na lobi lango. Na suka a po partir na mondo ko na lobi. Zamba pa bola yo. Oh yo pona nini? Tozana tangu suka. Yo kana tangu suka ko kana Daniel 1. Lobi to ko bandela ngo. Verset 1 à 10. Na tangu suka. Diable azotinda Nebukadnezar. Azotinda bato. Alema kena limota Juda na Jerusalem. Boke de kozelanga bato yo. Azana posa ya bana ya Juda. Azana posa ya bajufe. Siko azo déterminé. Alors bisoki mokei. Bonso mibali o bazana longi kitoko. Bonso mibali o bana taille bien. O bazana défaut te. Oyo bazana mayele. O bazana famille noble. Yaya, ta
Bali papa na bino. Poto ki to sami. Tayo dia na zo ye betwan. Nebuchadnezzar. Lokola roi ya Babylone. Azalaki na batu na Babylone. Mais pour ça les aïki ya batu bazaki na moté. Parce qu'il y a qui était puissance né ya mabe dominant qui peuple na ye. Alors azalaki pe na posta a dominer libota na nzam. Atini ba soda, aibo ke le kokangela nga bango, ba ya en captivité. Bonso mibali ya longi kitoko. Ya motala bato nyonso baza bakuluna. Okomona mibali kitoko. Tala bato nyonso bakoti na kuluna. Otali bango moni mbinga. Mobali au moins ça kokobete la tôle. Avec nous c'est la famille noble. Famille noble c'est la famille chrétienne. Les gens qui nobles les ont en bon côté. Mais famille ça na Yesu et sa famille a adoré. Il y a mon ami ça kaba jeune. Tant mozo lingo bala tala bien. Kocha mutu et si kanyo sauté. Yami kocha mutu esika nyonso te. Oh pona musulman na keka ba pasa musulman. Oh le kwa linga bala ngaza panamiste na kei tozana nzambe mon côté. Biso to osela nzambe akela lo la pe moke. Bango baza adorer ba photo, baza ba prophète na ba. Tozana nzambe mon côté. Na kyotala muninga na nga boti. Nakuta mwasi moko ya musulman na boti. Kaka mwana damu bibi mobali na badosa la trouble la galère. Koti sangai, yelo bibi koti makota kati aba kota kati. Et ça ça basi ba kota kati. Na kota ga. Biso to pesa na mbeka limonso. En fonction quoi c'est qui autorité, azaki pe na mbongo ba koti si. Akipata mitaka na ba mama na te. Azui mwana na mobali ya misima pa atomboli. Alors bi chrétien akosala ennemi no limonso. Ah otiele hein. Mais yo pona mbongo, pona libala. Atomboli ya maboni ababala kabasi à la folie. Surtout ba yaka kapa ba chrétien. Poba poma bango. Yaya na okanzo to malini. Atomboli mwana mobali loboko moko. Agani ala. Na pesi yoye. Yo. Ennemi no ya vie ya liboso jire et ça chrétien. Mon Christ doit être ennemi no liboso. Oko balaka chrétien. Oko simbaka Bible te. Vina yo Coran. Vina yo Coran a sacrifié à la lycée nationale banina ba ba chaka na cha chulai atale asali ne biso sika to zaina muninga nanga malili eboti na nzoto na zongi na yo kapasi na limenelo chrétien chrétien musulman zolo bana mwana na ya bébé oyeba kanzamba soka sacrifice à liboso mais le yo botima yaka libala ndenge nyoso à cause d'argent. Mais l'Éternel ordonne que tu sois puissant. Tu sois puissante. Yaya, et bangi sanga na zonga na mawa. Dans le Bible, siko yo biso. Tanga pe na zongi. Na bisi Jésus. Yo religion nyoso. Azen ne bina yo kobala kayete. Mais yo ko memela ye so bongwama. Pladi chrétien religion nyoso. Oh Jéhovah. Oh nani, mama, osaliawa, zamba kotuna yo, opesa mwana na yo pa ya nani, aozo sabela, moto, me mwana kuna aosale la photo. Azonti manzamba bushi. Yo bana no basambela kawata. Adeniye mwana na mobali. Mwana na makila na uchobi manali bumu nanu basukoli ete abina ana tina basho baobota te biso sika mosa bota ka tosala bongo azongi na ndafu mamoko kovo suki wana pesa mo sacrifice osaka na likamo makile na kotanga puissance na koteya puissance ya makila tant basala bongo bakati bongo banzoloko basali makambo pesi. Mais yo lelo bien aimé nzamba pesio za makazi Bible dit tout passera mokile koleka oyezala mokile za femere ekope bisama ezelo ko ekopolaka même si nzoto ekopolaka akwa se na bala musulman lobi na bungisa bonzambe nanga nzoto ekopolaka mais kola pesio za la puissance kobanye lokote atezo umela oza bakuka atala
s'accomplira. Libala ne kokisama. Kobota ne kokisama. Mbongo ne kokisama. S'accomplira certainement. Ona kokoka nangaite. Kumitambwisa ngai moko. Mabega inasala liyokolo. Eluke linga makambo. Nazangi kimya esemona yo. Ebo kwa mimawa. Papa yo zambe nanga. Papa yo limbe sanga. Oh gana kotede. Gana kotima. Hallelujah. Limisa mabe nanga. Oh gana koleba na yeri suso. Oh na imoko na kodite. Papa simba moi nanga. Limisa mabe nanga. Gana kotede. Na papa. Gana kotima. Oh gana koloba na ye. Alimisa. Gana koloba na yeri suso. Oh na imoko na kodite. Limisa zambe yo mokoko na simba. Ele na pole pole zo salo febo. Limisa zambe yo nawa. Sile mama na zambe kakande ko fandi. Peut-être que je vais te coller, je vais te saler l'ombre. Donc je vais te coller déjà saler mon tombeau. Donc je vais te coller à Sugola yo. Nakima wapi? Alléluia. Oze azonga te kino nzambe. Alléluia. Oh, alléluia. Alléluia. Mwana molongi ye wana molongi nakobanga yeloko te ata bitumbeleki nde makasi nakolenga yeloko te lokola Yesu alongaki Satana ngai mpe nakolonga ye. Yesu oyo bikota kote kota bitumba